Wana faux jeune. Eh, moto abanda kala ndo atumba badendo na kapela. Ah, Ando moto abadendo na baposo na kapela. Wana muzeki ndingi. Muzeki ndingi. Eh, Ouais. biso wana tumba badendo na batige. Na kapela. Ah, poso. Ah. Na baposo pena atumbeli badendo na baposo. Ala pe teti ya. Wana sape, otumba so badendo. Ya ala moto abadendo. Wana ala atumbela so badendo na baposo. So oza na eloko oyo na otika koloba te na vie na nga. Ya kolobaka na génération ya Gaz moto akokani na aza te. Tina Ah. oui, na ba génération na ya baza te. Ya kuna ba leader mosusu oyo baza likolo ya ba Eleki Innoss'B. Wana tolobela yango lisusu te po différence nde moto esala. Toyebi biso nyonso toyebi makambo oyo Gaz azosala na ba génération ne aza kutu te. Afrique, Amérique, Asie, partout c'est Fally Ipupa. Ah. Il était là, azalaki wana mpona assister kaka petit na ye kaka nde alobaka après Fally c'est Gaz Mawete. Napesi ye lisusu ba merci mpe na biso. Après Fally, c'est Gaz Mawete. Oui, oh. C'est héritier Watanabe. Te après Fally c'est Gaz Mawete. Mutu to ayebi yango na ba page tout ve na nga Fally aloba ye. Eza pe bongo par rapport nde mama musique ekende. Ba leader ebele oyo otangi bakombo na minute oyo bakoti silence nayebi te soki baza kombo ya Innoss'B, à part na naoyeba pe te ba musicien soki baza kaka ye. Po na minute oyo tomonaka nini Fally Gaz Fally bato baa na ba actualité ba misusu wana toyoka bango mosusu te na comprendre te. Na domaine nini? Non, na domaine ke ba vise compliquaki. Mais leader On a Gaz pe. Ouais, ba visa salaire moko compliqué biso, mais leader déjà asalaki attend 2 jours avant concert, orchestre déjà ezalaki wana normal, mais normalement ngai comme après une semaine avant concert nini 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 vi kaka ke ye moko nde asimi musique yango ya Congo banini talaka ye moko Gaz Mawete Karabinana. Innoss'B. Ah, musicien. Jeune leader. Ok, onayebi pe te po Mobali ya Rey Bochilo. Ah, ah, mobali ya diprogrès. Oh, diprogrès nde nani? Kandi komona otangi, j'ai vite compris ke mobali ya diprogrès nde na comprendre. Obengi diprogrès point. Ah, ba diprogrès, diprogrès, mobali ya Obengi diprogrès. bon point nga comprendre. Kasi komona nde yango wana te. Diprogrès par rapport à quoi? Te, yes, concurrence eza te, toloba po Mais attendez, héritier concurrent Gaz te. Nga na omona na ngai napesi. Par rapport à basali nde babeteli. Te, Gaz a frappé, Gaz a frappé. Vraiment, Gaz aleki. A frappé. Yesu. Abasi progrès pour tenir sa langage ke omba ede dianga nazaka surpris ya koyoka ndenge bapesi Rebo Tshilo kombo ya du progrès. Eh, bino mpe boluka makambo. Concert à partir de lisolo nango. Nayebi so ser na ngai nazala so babeta lisolo ya concert wana ya le fo mona bato bapuya na baeglise so ba Saint Esprit komozwa bango ba chair de poule esalaka wana. Lelo obinisa mboka oyo bafondi lifondi bafondi lifondi lifondi oyo ezobeta ya danse, imagine sikoyo. Aobeta na ye, mais Ah, Robino Mundibu Basabrina. mpe aobeta. Nani? Robino Mundibu. Nani? Robino Mundibu. Oyebi ye te? Robino Mundibu. Eh, Robino Mundibu ayemba nzembo nini? Rappelle nga na se po nayebika. Oyo banzembo ebele. Ata moko. Banzete. Nzete nini? Omata nzete. Qu'est-ce qui se passe entre Gaz Mawete na Fabulous? Ser na ngai ozangi susu komona kikwiti wana wana ya ngwete ye wana ya ngwe yango. Oyo ba Fabulous. Ya na kikwiti ya ngwe kimboka ti ekoli trop, ekoli ekota makila na nzoto. Bapresi babia mamani te baa bato moko boye. Nauti olanda récemment mpe nauti olanda kizengi ya muzeki ndingu, muzeki ndingu nanu. Tala vengam nayebi so mpena na tele soki otala nga avue faux jeune oya kizengi yo oya na ma campagne osengaki eza pio mbongo oboya kota na porte oboya ndenge muzeki ndingu aya osenga Gaz mbongo na ma campagne toboya kota otere makasi wana. Toyoka lisolo ya main noire te mpe mikolo ekomi ka o main noire. Te, kasi main noire yango. Ntango abeti na cigale esimbi, ezalaki bien. Ntango mpa okende na Belgique soki esimbi to te, toyoka lisolo ya main noire. Ekosimba mpo namona mpe ser nanga ntangi nanga eloko Gaz abeti esimba te. Komona Manike nde makambo akokende na yango avoyage na passeport ya Fabregas, visa ya Fally, billet ya Héritier Watanabe, okoloba nini etaki yo mpe porte parole? Bon, ngai na micho tant que porte parole te, totie lokwa en tant qu'analyste. Ye apesaka mpe na position te, tu vois l'ingratitude et apporte la mutu rien. Très heureux de vous retrouver encore une fois de plus, toujours sur notre chaîne, on dirait que Gemidor TV. Abonnez-vous massivement, likez, partagez. Quand on met ça dans et ça la vraiment la vôtre kitoko makasi. Merci mingi na ba abonné fidèle ya Gemidor. Aurélie la mika Robin Abino. Ba Gemilove et ça la biso vraiment bien makasi. Bon, continuer toujours. Hein? Ah bah oui, Gemidor à France, il y a Belgique, plutôt il y a Suisse, Angola, Kinshasa, toujours focus mingi mingi sala nde misala yango nde esalisaka biso, esala famille kitoko oyo ngai na esala nini soki nayoki bino te esalaka nga vraiment. Pasi makasi. Un grand merci à mon boss Deo Nzinga, le grand archiviste, monsieur Google, une tête bien faite. Zalaka zalaka wana ba Aurélie Vang bazalaka kaka nde toza boye grâce à les boss de leur boss, les patrons de leur patron, et kosala biso vraiment kitoko makasi. En tout cas, aujourd'hui na mission na biso bayebaki na sango Aurélie Vang, la vente bolelaki ye trop, déjà du retour sur scène, bokomona nga et kosala bino vraiment bien makasi. Aujourd'hui tokende mopanzi no ya Gaz Mawete, totenda masolo na ye, parce que mwana yango mpe bobengaki ye mwana, mais aye na makambo ya bien, aye na makambo fo topesa ye mpenza ba coup de pouce mpo esala ye vraiment bien makasi. Naza awa na molobeli ya Gaz Mawete au nom de Omba Dedia. Toza na ye vraiment awa, tokosolola tout ce qui concerne l'actualité musicale au nom de Gaz Mawete, le réalisateur certifié Héritier Matengo. Fongwana caméra, nakota déjà Omba Dedia, à qui je dis bonjour Omba et bienvenue. Bonjour sœur na nga moko Aurélie Vango, sœur na nga ya kati na ye biso ya palais yango. Tomo yango ezalaka nao nini? Yango kasi eza ti yango wana eza toza yango, ouais. Tomonaka baconcert à Paris. Ouais, premièrement, avant naloba, je profite aussi de saluer mon patron Gaz Mawete ya Karabina na Boyka Machine yango. Je salue aussi mon vieux Grâce Kaniki, vieux Mani, mon vieux MP. Napesi su mbote na les grands sachem. Donc grâce à vieux na nga te naza pena boye, non. Molobeli pena napesi mbote na bana to Paris, napesi mbote na groupe na biso ya BNB, grande famille na ngai oyo baolanda nga, napesi bango bambote ebele. Pesi bango bambote ebele. Totanda lisolo ya concert à Paris. Olobi Gaz Mawete, kokamwa na bagénération ya Gaz Mawete, mais Gaz Mawete abeti na Paris, asali plein, sold out. Nayebi bolobela yango te. So eza na eloko oyo na otika koloba te na vie na nga ya koloba kaka na génération ya Gaz, moto akokani ne aza te. Ah. Oui, na bagénération na ye baza te. Ya kuna baleader mosusu oyo baza likolo ya eleki Innoss'B. Wana tolobela yango lisusu te, po différence nde moto esala. Toyebi biso nyonso, toyebi makambo oyo Gaz asala na bagénération ne, aza kutu te moto oyo otanga kombo. Donc nayebi ye mpe te, mpo ngai mingimingi na olobelaka makambo ya Gaz, po Gaz asala nde génération moko Gaz Mawete. Te, nga Gaz kobi kombo nani na comprendre? Innoss'B. Ah, musicien. Jeune leader. Ok, onayebi mpe te po mobali ya Rey Bochilo. Ah, mobali ya diprogrès. Kandi komona otangi, j'ai vite compris que mobali ya diprogrès nde na comprendre. Obengi diprogrès point? Ba diprogrès, diprogrès. Obengi mo point, nga comprendre. Kasi komona nde yango wana te. Diprogrès par rapport à quoi? Oyo kaka mikolo ya komona yango wana, diprogrès. Oh, Rey Bochilo comme si na kombo diprogrès. Ah, bon, botie yango bon point. Te, totie te. Biso totia makambo concert à la Cigale, natie elo te, mais nde se oyo otuninga kombo wana biso yo kombo nanga eza Omba Dedia ti ye kombo wana otangi, oyo bakisi diprogrès. Bien sûr, abasi diprogrès po botenisa langage ke Omba Ededia. Nga nazaka surpris ya koyoka ndenge bapesi Rey Bochilo kombo ya diprogrès. Bino mpe boluka makambo. Concert à Paris, totana lisolo nango. Nayebi so sœur na ngai nazala so babeta lisolo ya concert wana ya le fo mona bato bapuya na baeglise so basaint esprit komozwa bango bachair de poule esalaka wana. Mokolo navandi mpena na palais na otaka concert à la Cigale, ma miso etangi na leli. Premièrement, napesi mpe nanga Fally Ipupa merci, le king, moto asimbi Afrique, Amérique, Asie, partout, c'est Fally Ipupa. Il était là, azalaki wana mpona assister à petit na ye kanda alobaka après Fally c'est Gaz Mawete. Napesi ye lisusu ba merci na biso. Oui, après Fally c'est Gaz Mawete. Mutu to ayebi yango na bapage tout ve nanga Fally aloba ye eza mpe bongo par rapport nde mama musique ekende. Après Fally c'est Gaz Mawete. Sœur na biso concert wana, non non, nazwa bapele po yango na mama nyonso tu bafiti bazangaka te, bafiti bazangaka te. Biso mpena mpona makambo babiso début tolinga mpena opesa mpe bato nini na biso te, mais esala elokwa mwa bandenge moko boye, banormali moko boye, mais bon, na domaine nini? Non, na domaine ke bavise compliquaki, mais leader pena gsp. Ouais, bavise esala moko compliqué biso, mais leader déjà asalaki attend 2 jours avant concert, orchestre déjà ezalaki wana normal. Mais normalement ngai comme après une semaine avant concert nini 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 vike kaka ke ye moko nde asimi musique yango ya Congo banini. Talaka ye moko Gaz Mawete Karabinana, Nzambe azalaka mpena mpona biso. Tolongaki et puis tokomaki 32 personnes na Paris, tobeti la Cigale, frappe ya mal, mais esili kaka te. Nini lisusu? Toza na baconcert, toza na 4 concert. Ya wapi na wapi? Abetaki na la Cigale de Paris, abeti na Belgique, mais toza na programme ya deux concert mosusu. Normalement fallait leader aya. Na mois oyo toza oyo. Na septembre oyo. Ouais, na septembre, mais eraté, topusa yango na 10e mois ti ba le 9 ou le 10, leader ozali na Kin mpona deux concerts oyo etikali. Mais kala mingi te nazonga soki na lance ba espace oyo obetela ba concert wana. Deux concerts oyo etikali ebetama wapi? Non, moko ebe, donc totie eza lokola trois concerts. Oyo ya Belgique obeta déjà, c'est pour bientôt là, kala mingi te obeta ya Belgique. Deux concerts wana nde tona koluka kozwa sous information, mais je crois que ezalaka na Paris wana, na basale na biso ya Paris wana. Eloko nini yango esali ana production nani obeta na baParis, na basala minene, obeta na baBelgique? Biso nde Bayese mwana soso otuna na jour se mama aza na Bon, na système kaka ya cash to, mais leader mpena baproducteur ya makasi bazali, producteur ya makasi bazali. Toyoka lisolo ya main noire te, mpe mikolo ekomi ka o main noire. Te, kasi main noire yango Ntango abeti na Cigale, esimbi, ezalaki bien. Ntango mpa okende na Belgique, soki esimbi to te, toyoka lisolo ya main noire. Ekosimba mpo namona mpe ser nanga ntangi nanga eloko Gaz abeti esimba te. Gaz tu esimbaka, tobeti na baGD, tobeti wapi na touti kozala na Akwa awa récemment awa. Nayebi so tozalaki na bave nanga, baDauphin, batidiane marionete la baswentema, tozalaki wana ebele na biso na Akwa. Babillet esili, babillet de degré, billet etekami na vie biso moko na vie, et puis tozangi na baplace ya ovanda. Yango natali mpena na bino Gaz Mawe ete bato baumela, pardon, bango bakanisa oyo asalaka bikedi ti me baomona Gaz Mawe te. Bakanisa oyo asala nini? Wana bikedi, me oke bikedi te, osala nde mosala. Baleader bakanisa. Baleader ebele oyo otangi bakombo na miniti oyo bakoti silence, nayebi te so baza kombo ya Innoss'B. Naoyeba pe te bamusicien soki baza kaka po na miniti oyo tomonaka nini, Fally, Gaz, Fally, bato baa na baactualité. Bamisusu wana toyoka bango mosusu te, na comprendre te. BaFerre Gola bayokana te. Te, ve mpena nalandela makambo na ye te, mais napesi mpe ve nanga susu Wata, parce que ayaki mpe apesaki mwa banini na ye d'encouragement epa leader, ouais, mwa bamerci na voix. Héritier Wata, l'homme du moment. Ouais. L'homme de la scène musicale oyo abeti concert atondisi. Na Gaz Mawete mpe abeti concert atondisi. Bango mibale bakomi kaka neti kaka bango. Te, Gaz concurrence eza te, toloba po Mais atoni Héritier concurrent Gaz te. Nga na omona na ngai napesi par rapport à basale ndenge babeteli. Te, Gaz afrappe, Gaz afrappe. Vraiment, Gaz aleki. Afrappe. Koleka Héritier Watana. Gaz afrappe, afrappe ya mal, Gaz afrappe. Mais Héritier azaka yaya, Héritier azaka yaya te. Prestation ye, à part invité abengisaka, à part Fally abengisa suna. Ah, à part Fally abengisa suna, bakeblaki bazalaki wana parce que bamusicien biso ya France bazalaki wana. Namonaki baprésence ya banaza, namonaki baprésence parce que bato didistone na biso mpe wana bazalaki mopanzi wana, aliaki kaka na cadre koassiste leader na biso. Donc ekendaki nango mpena waw, ouais. Qu'est-ce qui se passe entre Gaz Mawete na Fabulous? Na ngai ozongi susu komona kikwiti wana, wana yango ete ye wana yango ya na kikwiti yango kimboka ti ekoli trop, ekoli, ekota makila na nzoto. Eya nanu ye mutu wana otangi na okomo wana, nayebi te aza mpe na wapi, po makambo oyo Gaz asali, Gaz amemi 32 personnes na Paris mpe baconcert esili te. Tokoprépare 2025, toa na arena na biso, toya osala te ti na 2027, tokoprépare arena eza su na France na 2027. Aosala yango te, akosala yango te. Wana c'est un jaloux tout fait, moto faux jeune, ata na elo te. Oh, eloko te par rapport à nini? Na makambo tu, na ndule, na succès, makambo tu aza te, tout c'est Gaz Mawe te. Yesu. Ouais, Gaz. Komona Manike nde makambo akokende na yango, avoyage na passeport ya Fabregas, visa ya Fally, billet ya Héritier Watanabe, okoloba nini etaki yo mpe porte parole? Bon, ngai na miniti tant que porte parole te, totie lokwa en tant qu'analyste. Ye apesaka mpe na position te, tu vois, l'ingratitude et apporte la mutu rien. Moi, je suis reconnaissante na mwa batour, malgré na poto te, na baAfrique awa, bato na ngai betinga mwa batour eteke par rapport à baconcert, tu vois. Aujourd'hui na Braza, amemi nga Braza, bangola, nake na Gaz Mawete. Mais du moins Manike apesaka position na ye te. Naotaki kolande récemment awa, abeti masolo ya Prince Babia, aosala comparaison ya Babia na Gaz Mawete. Ah, nga mona na seki. Bamusicien génération moko. Te, oh, Prince Babia musicien te. Prince Babia, clip nini asali nde monini asali bino botala baPrince Babia? Mamani te, baa bato moko boye. Nauti olanda récemment mpe nauti olandaki zengi ya muzeki ndingi. Muzeki ndingu nanu. Tala vengam na yebi so pena na tele soko otala nga avue faux jeune wa kizengi. Yo oya na ma campagne osenga geza pia mbongo. Ah, oboya kota na porte, oboya nini? Muzeki ndingu aya osenga geze mbongo na ma campagne toboya kota. Wana faux jeune. Eh, moto abanda kala ndo atumba badendo na kapela. Ah, ando moto abadendo na baposo na kapela. Wana muzeki ndingu. Muzeki ndingu. Na kapela na baposo mpena atumbeli badendo na baposo ala mpe teti ala moto badendo wana ala atumbela biso badendo na baposo. Mozaki ndenge yo ti okufa nde naza na vie na otika loba na Gezi jamais. Gezi, c'est un leader, c'est un patron. Gezi afuta batamema bato poto. Yo kutu bapoto mwa bokei banzela ya Grèce, okoti katikati, mais omona biso toke normal. Oui. Nziki ndingo akende concert à double Adidas Arena, eza banzela. Parce oyokaka na sango bamata avion direct Paris ya bato bamemango nzela ya Grèce, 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 kete bakota. Yango banda omema po bakita. Ya mal. Po tomonaka bato bata na avion, bakokita te. Bakitaka te. Bamangi batina batina bakomiki basali crash tondeni. Kuna ye. Nzoka na ye nde banzela ba Grèce. Bakota ba Turquie, je crois. Tala, tala distance oyo bato bamemi wana, imagine. Donc bakende na nzela makolo. Na nzela makolo, voilà, na nzela makolo. Donc balie mbwa. Balie mbwa. Ok, siko asali mpe nini yango? Chrétien ofingi ye moto adendo, ngai nayebaki te. Asali fa asali Gaz ne. Mozeki ndingu jamais akoki kotelema kolobelaka Gaz Mawete ala ekuluna, po Gaz Mawete akoli na omona palais. Gaz Mawete akoli na père na ye, père Hubert, père son âme, tabana biso auta kotika biso. Gaz Mawete atangi na bamokenge na baekole. Donc Gaz Mawete aza mwana oyo awuti na palais, y compris bamama, awuti na éducation ya ndako. Jamais, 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 jamais mozeki ndingu akoki kose comparer na Gezi ti mokili ekufa, esimbaka te. D'ailleurs, soki oyo osengi bato mbongo, balaki yo to baboyi, ekomi ngambo ki koleka na te, ça n'a pas de sens, ve na ngai. Donc asengeli nde mbongo. Ayaka na makambo te, azwa te. Opesaki ye pete po omona okutu naozela la akar nazwi te. Ye ayebaki ye po aza nani? Mpo nga na molobeli lokwa ye eleki biso na nini? Yesu akosenga mbongo. Akar te, ayaka pena abeta matolo, totiana kumaka mala akar te. Ye ayaka pena matolo oyo ekalaki jour wana pena naza ye nde. Ok, donc bato oyo bazala mopanzi wana bayaka bango beta matolo. Bayaka. Bango bavrai te, disons. Bo mozaki ndenge vrai nini naza nango na TV, bato bayebi. Moi, je suis là, naobeta vrai ya makambo elekaki na la Cigale de Paris. C'est vrai, totondisaki ye tu. Oyo aloba vrai nini? Oyo olobela ngai na ye, oloba na na sold out tous les 2 jours, ozali mokuta ke alobela yango mpe ezalaki lokuta. Bon, vike mpe natalaki yango te, nayebi te. Nga mingimingi mpena so omoni nga na TV concert, natalaka mpe nanga Fally, Gaz Mawete mingi na TV mpo naluka kobakisa un plus na vie. Boso otali frère obakisa eloko te. Te, ve mpena wana ve na biso wana, ve na biso mpena nazwaka nde mpena mingi mpena batemps mpena ya koconstate mpena ve te. Mais yango mpe na gidiba mwa lei. Mwa lei wana nalinga nde trop boulot ya mo boye, fo na constate na boulot, kotalatala mpena ba TV mingi, natala raso leader na nga oleka na TV. Merci beaucoup. Babi, il n'y a pas le fumée sans feu. Mani, c'est comme on a point à comparer Gaz Mawete na Prince Babia. Eloni, fumée ni effet ni ezaki na se. Po fumée ni. Bon, Manike neti ka na ye pena na comprendre mpe Manike te. Oh, tu vois, alaki trop sûr ya kotala Prince Babia un jour, rêve na ye ya wa bagezi étoile ya mutu bakasa yango te. Gezi abotama star, Gezi abotama musicien. So kotala Prince Babia baniveau wana na oya komela ye te. D'ailleurs, nanu omoni mare wana asali bamosala punda. Omoni soki oza femme de nuit ya mwana yo, obimi ne butu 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 butu, koya kopesa makambo, azwi eloko te, soki ekotisa mpe mwa nketo. Donc oloki mwana. Manike azalaka femme de nuit? Wabetaka na mwana ye. Biso mambeleka na butu, yebi yango. Mwana oyebi biso, biso toa bata spiritus, toyebi makambo wana ekendaka. Ye abetaka na mwana ye. Ouais. Olepesa mwana makambo. Efini. Oma ozoloba, oza asue mambo ozoloba. Alobi na nga kaka die ntango abeta makambo mélodie, ayeba ye azalaki trop sûr nango. Nga aloba yango, mutu tu oyo obeta na kezi nga na oya na oya. Neti Maniki abetaki yango po ye. Te, na répondre kaka calmement, ayeba. Vraiment, sikoyo l'absence ya boss na bino. Orchestre ezo évolue ndenge? Bon, na boss déjà aza na orchestre na poto. Ah, nyonso? Orchestre eza na poto. Ndambo etikala ete. Te, boss aza na orchestre momo eza na poto. Bave nanga Zempi, bave nanga Grace Kaniki, bave na Emani, bale Grand Sachem. Otali pene orchestre, badanseuse, badanseur, presque majorité bango tout baa na mikili. Donc kuna eza koévolue mpo baza toujours na temps ya préparation par rapport à baconcert oyo etikali. Donc bakangi mpena maboko te. Biso ya mpe kaka lisu na bango, même moral toujours. Ouais. Na Arena na mi bopopa na 2025. 2025 na yebisa o. Andi agege, oza mpe capable obeti stade de Martyr, eh? Eh, toka baprochain Martyr, toka baprochain Martyr, toka baprochain mpena ya stade. Otuna Héritier Wata? Te. Stade de Martyr. Wana otuna vie S graphe. Ekomelaka ezalaki basérie Madame la Pluie ambuyaka vie na biso, mais normalement bena vie na biso matete Wazekwa, S grave, otuna ye lisolo Martyr. Fo tuna bavie wana. Te, nayebi ke Tuna Héritier Wata, otuni mpe na biso S grave. Te, ezali que c'est possible parce que asali baplein trop, abeti baconcert trop. Mais na Martyr nde te. Te, Martyr aotondisa eza mabele na ye. Gezanga mwana Kini, gezi bato balandaka ye. Imagine. Martyr. Tobeti. 80 000 place, Héritier Matengo, Matengo. Aotondisa. 80 000 place, Blaise Mawete. Yango nayebi. Omoni bajour totya date na biso ya Martyr, si sachet na parie na bato, donc sala yango bomona plein oyo ezala wana, ata to mpo toparie. Eza pe bato ya bato. Trop sûr na moto ngo naolobela akara bina na boyka machine petit cœur yango. Bato mpe baya bazala bato ya bato. Oui, bato ya bato mpena. Bazala banzinzi, babongwani bato. Banzinzi bato baoya kotala bafruit. Omoni gaz bango ete ezaka oyo osala oyo pour l'instant eza kaka bafruit oyo alonaki yango, abukela biso po tolia. Très bien. Eza nango te ke oyo bandimi babongola bato te. Ye eza eu son temps ya kose sacrifier na bastudio, même pas ye. Ezala bajour mosusu mpena leader aveye, alali te kaka na studio po asalela biso mosala oyo tobuka lelo. Sikoyo oyebisanga mpena lelo obinisa mboka oyo, bafondi lifondi, bafondi lifondi, lifondi oyo ezobeta ya danse. Imagine sikoyo. Aobeta na ye, mais aobeta. Nani? Robino Mundibu. Nani? Robino Mundibu, oyebi ye te? Robino Mundibu. Robino Mundibu ayemba nzembo nini? Rappelle nga na osea po noyebika. Oyo banzembo ebele. Ata moko. Banzete. Nzete nini? Omata nzete. Aza sikoyo nzembo wana po banzembo wana ezalaka ofandi na mwa, ofandi na mwa, babengo na mwa ekala, toyoko wana bakidiba. Mais yo mo mpena vanda mpena botya titre oyo otie wana, tolongoli na fondi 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 yo mpo eza na actualité mikolo koleka. Natie na nzembo na biso tosalaki neti par exemple ya yo kibokolo. Obeti kibokolo, obeti nzete, totyango atisela nanga. Ata yo ovanda kiti, oningana kibokolo, ata nde oza bosa, ata nzete mpe ningana. Nzete. Kibokolo, sala nanga, oningana ata na kiti, ata otelema te par rapport à game na oningana. Naye na nzete mpe na oninga. Wana nzete kibokolo, c'est bon, sala nanga, oningana. Qu'est-ce qui frappe toujours? Moi, je dis que à part Fally, c'est Gaz Mawete, et puis je confirme, nayebi na bana poto baolanda ngai. Gaz Mawete, tangi ke bafabrigas baza, bahéritier Watanabe baza. Napesi mpe na ngai fabricage na pmf, napesi mwa bambote ebele. Nga alobi boye wana tolongoli na porte parole en tant qu'analyste. Après Fally Ipupa, c'est Gaz Mawete na bamboka oyo. Bon, Fally fait otie wapi? Moi, je dis après Fally Ipupa, c'est Ah, c'est tout à fait normal parce que oza porte parole, oza analyste. Non, c'est pas tout à fait normal. Totala papa, mosala ezosalema, bato babina. Aleki fait. Natie comparaison wana te. Wana oloba nini par rapport à muta actualité oyo na miniti toza nango, oyo ya bamikolo oyo, baactualité eza c'est Fally, Gaz Mawete. Actualité kaka mosusu, concert na Paris atondisi yango. Non, eza nango question ya Paris te. Toza déjà, tozalaki na studio, album na biso deja tobwaki, ba misusu deja tobandi obwaka deja basur le marché, déjà tobwaki bwaki. Kala mingi te tozosa mpe clip ya Sabrina eyeleka kala mingi te. Ah, eza sur kala mingi te, totyango déjà sur le marché. Bobimisa deja ya nini? Sabrina. Ok, oyo toyoka yoka yoka wana, siko clip nango so totala yango siko live. Ouais. Elo nini ya sika bobombeli bana Kini? Bon, eloko ya sika oyo tobombeli bana Kini, na préféré na profite mpo nazongisa yango lisusu, bazala azala azala nango na motu mingi mpena. Oloba eza te, me nalobi kaka tozalaka toujours patient. Omoni biloko ya malonga. Oyo baza na mposa balie, faut ebela pene, ezala na moto, balambi, ebeli, esili te. Leader oya, arrivé na ye eza déjà, totie déjà partir ya ba le 9, ba le 10, leader ozala na Kini. Yango nakote mpe nayebisa ba les amis de Gaz Mawete, ba les amis ya BNB, ba 55 nyonso, tozala toujours wana. Babe na ngai damo lome na barmel Ntesa West, kaka nde tosololaki na bino mpe na base mobile na aéroport mpona kokita. Leader aya, abimisela biso biloko oyo pene ebombami ya sika oyo tozelaka ya nini. Yo yango asika mpe kombo toyeba te. Wana nazonga lisusu, nazongela. Opesi mwa Cache toi, système ya cache toi, tobona biso bamain noire, yo moko olele. Main noire te, oboyi na Belgique, tatindi aza te, oboyi nde main noire. Ebongo kutu soki sali lokwa la cigale etondi ya mal, ebongo na Belgique basali nini? Oyo babeta oyo ozali capable nango wana deja, aza capable. Ceci partout aleka, aza deja capable. Kezalaka musicien, kezalaka star. Belgique ya France te. Toyebi yango, mais c'est possible oyo asalaki asala plus na Belgique. Oyo asali na la cigale yango na Belgique, akosala plus, c'est possible. Ya Rena mpe? Kala mingi te, 2025, ouais. Afana luka nayeba Gaz Mawete aza na nani na se? Aza na nzungu oyo. Ye moko aza musicien, ye moko osalela bana leader mpena. Nayebi te, bato loka bagez gaz naomona mpena so azalaki mwa ninga azala mois décembre, so azalaki bajour ninga azala dimanche, koma bosala te. Omoni mpena so azalaki aleka jour ninga azala dimanche, so azalaki mwa ninga azala décembre, walai so azalaki date ninga azala le 7. Merci beaucoup, Omba Dedi. En tout cas, merci, plaisir ozana na plateau na biso ya leo. Nayebi te, émission na biso ekomi na suka. Réalisateur na nga Héritier Matengo, réalisateur certifié, alo azosila biso trop badia kochute. Nayebi te, mot de séparation ya biso mbale par rapport à émission ya leo, Aurélie Vana yambaki. Ouais, mot de séparation ezalaka ke bolike, bolanda biso na epai ya sœur na ngai Aurélie Vangu. À tout moment, bafani ya Gaz na to bazalaka na mposa ya kolanda baactualité, banini na biso tu ya BNB, tokozala toujours wana mpona koya koannonce banouvelle ya Gaz ya biso ya BNB. Tokozala wana, mais toza ensemble. Badédicace? Dédicace nango na profite, napesi lisusu na Armel Ntesa, Adamo Lomena, mpe na nga le grand Sachem mpe Rotik. Napesi lisusu bambote ebele, napesi base 55 mobimba, groupe ya BNB mobimba, napesi bango bambote. Vraiment, oza na remarque, oza na likambo ya koloba par rapport à émission nde Omba Dedi alobi, komela ye na commentaire, akomona yango, eosala bien. So tobengi Aurélie Vango, eosala vraiment bien makasi. En tout cas, merci mingi na baabonné fidèle ya Gemidor, balike, bapartage, ekosala bien. Clarisse Vango balobi mwasi moko akangi masolo na kati ya London City. Oyo nani? Oyo nani? Clarisse Vango nde makambo. Bambote ebele bisika ozali. D'ici là, portez-vous très très bien et bye bye. Oh, l'initiateur c'était yo ntinga akanga masolo, la chaîne par excellence.